Esengo tondinga o motema pona yebi bozali ebele liboso ya ba poste téléviseur na bino pona kolanda émission Tolobela Mboka Congo na yango bandeko balandi émission Tolobela Mboka Congo na pesi bino mbote esika nyonso ezwami bino pe etika ete kimia nzambe tata eingela o mabota mabino. Merci encore une fois ba fidèle abonné na biso bo continuer ko s'abonner massivement na Océan du Congo chaîne Bila Libération boko zalaka bongo de cité pe la Bila boto bozoka libaku ya kolanda émission du début jusqu'à la fin ko like ko partager ko tchaba commentaire si gestion pe ba jom nzombe ya lola alekala ko pambola bino awa ezali bongo esiko to analysaka ensemble esiko to salaka éveil patriotique esiko to ko mobiliser ko sensibiliser ko longola peuple congolais la bolema awa ezali esika oyo to tombola ka penza biso banso maele na biso tozali ko sombitini yango esika moko pona koluka lolenge kani ete mboka na biso ezwa bongo kimia bandi ko balandi lelo to koloba penza maye mazali mayike po ete boyebi chaîne na bino bobele moko chaîne Libération oyo lobelaka bilo bo solo na tango na yango pela ngonga oyo sengeli pe molobeli yango Océan de la presse congolaise atekutana ka mona côté manso oyo akoloba la République démocratique du Congo ezali bongo koko kisama bandi ko balandi tozali bongo na émission ndenge tuti koloba bilo Tolobela Mboka Congo lelo to kolobela maima oyo manso makoleka la République démocratique du Congo bandi ko langa boyebi ete na mikolo oyo mileki yali bongo vraiment lifili ya maye oyo makoleka na bayi politique ya ye koloko Congo na ngambo kuna mwana mboka Jean-Marc Kabunda ya tombola ki mongongo kotalisa bolema ya mwana mboka Antoine Chilombo Tshisekedi Félix bo talibongo kuna pela ngambo Kabuya pe atombola ki mongongo la matière politique komo zongisa lisusu mabanga na mwana mboka Kabunda oyo bango na bango ba ko welana bazali bongo bango so ba oyo babimi bobele na parti politique moko ezali bongo UDPS tokokima pe mbango kotala kuna mayema ko lekala kati ya parlement wana bomoni bongo mboso atombola ki mongongo pe ko beta ko lobayete makambo mako lekala République démocratique du Congo ezali bongo malamu te pe atombola mongongo utakala kala ko lobayete na ko pomola bino ba oyo bozali bongo ko sala makamabe bino na bato ba ko boma na mboka ya République démocratique du Congo kasi na ngambo ya Este kuna pe na ngambo ya Este na banzi oyo koloba malelo e ali bongo penza ko motombolana ba M23 bato balobi ete ali lokuta mwana mboka abengaki moto mosusu atie bobele photo kasi e kondongwa nde yango tokoyeba ko analyser awa na kati sika pe to kolobela mai mateli mobembo ya mwana mboka Antoine Félix Chilombo oyo bisika keina libota na mobimba na ba ambassadeur ba yena ba député ba ye ba kei kuna bango nyonso toyebi te mobembo moali ya famille mobembo moali ya gouvernement mobembo moali ya maimatali Congo nde tokoyeba kasi tokenaki komo timbola na maimatali embargo oyo biso toyebi ete bapesa biso toso wa mandoki te kasi na bosembolo na yango na oyo tozwi na mwa botangi mikanda ndambo balobi ete Congo penza bapesi yango embargo te kasi eyali bobele makambo oyo tokoyeba yango ni awa ezali nini na tina maitali embargo ezali nini kasi tokolobela lisusu tokosimba ndambo na mwa banyungu nyungu pe makama yike oyo ezali kokende na nzela ya maponami pokuna na ngambo ya seni penza bakomi ko mwa ko mokoba na komilinga ko lolenge ya komisangisa bato po ete batalisa la bango malako lolenge kani bakoyi ko sala maponami kasi bande ko bangai na mwa sanza mike oyo mitika na biso eske makambo wana makomotombolama makozwe sika pamba te soki mapona mazalaki e bongi basala yango na mwa mikolo mileki kabu ya lomposa tala soki ndeko ko benga soki kozana makoki ya ko intervenir na Tolobela Mboka Congo yango tala bino mwa ba ndakisa oto pesi ya makambo tokomi analyser biso na bino awa na Tolobela Mboka Congo ya mokolo lelo kasi bokozwa pe mwa ndambo ya bayi video oyo ekosembo na biso pe kolakisa biso tolanda kasi na bolayi wa basango bande kolanga ito simba nano mayema ko lekala parlement mwana mboka mboso akobelela akopasuka mongongo pe aloba kasi bazuze ye ko Congo ba ko yoka makambo wala te bande ko bangai ke esengeli ba interpeller mwana mboka mboso po ete ala ki sabato wana po ete makambo mango makomi ko tomba malikolo pe fule matikati na bato boni bobeli ka moko ko umela mikolo miike peto ko zolango atako solution moko te kasi nini esengeli to sala biso bakongomani tala balepe epai na bino to tika bobele mboso alo babilobele ala ye pe bali ala bango falanga pe mboka ekele bobele lolenge zali ko kende boye maloba omboka ebino kasi to keno na ngambo ya mobembo ya tata mokonzi moekolo mwana mboka Antoine Chilombo Félix bande ko bangai mobembo oyo azali ko kende
mobembo yango ezali koluka bobele bonsomi tope koluka kosilisa tumbala ese tope ali mobembo bali kokende pola kobimisa mikolo mwana mboka asalaki mwa mobembo mikolo mileki totala nano résultat ezalaki nini Kabuya l'homme puissant ebongo tozonga. Moi, je suis le père de mère, 100%. Vous avez beaucoup d'accompagner. Voilà, on est avec le président, il est sur notre table. Annie, au moins le président Zolukayo, au lieu de tirer la trône à Belgique. Non, on a refusé, hein, la sécurité là. Ah, ils ont refusé. Chambouille, ouais, que je me fais te filmer, il y a un son du moins. Je me filme bien. Je vais t'envoyer. Wana na banzi bomoni réjouissance ndenge bilo bokolo bala lokota ya li français ya li bongo bo sepeli bisengo bozui makambo maike ndenge motola moto akocha yango wala bomoni réjouissance kasi tobuki lokuta te pamba te bino moko bomoni ete bako sepela na mikolo mileki pe balobi to kozwa yango to kotinda yango bako yokisa ba peuple congolais motema pasi ndenge biso tolobaka bilo moko boko mona pe to koyeba ko manuela po ete awa océan apesaka ba piste biso to manuela kasi bande kolangai Kongo yango wana botongi ba Kongo yango wana mibembo ya mwana mboka Antoine Chilombo alati mpembe pembe bomoni bakolakisa sapato ya mitu ya misolomi ike oyo ekoki ata kofuta ba polisia oyo ekoki ata kofuta ba fabo po ete babunde tumba malamu bandeko na ngai tokei kuna na ngambo ya este na biso bandeko ekotoko este ekotoko lelo bato bakufi miike Kabuya l'homme puissant chelepso na video ebongo tozonga. Je le dis, c'est à la télévision. Et si quelqu'un peut me contredire, ou Joseph lui-même, il peut le faire. Mais il m'a donné comme mission, la première mission. Ici au Kinshasa, on dit que je suis rwandais, je suis burundais. Et je voudrais vraiment naître au Canada. Et c'est ce que j'ai fait. J'ai créé avec mes vice-gouverneurs, avec tout le monde, les Mouillés, chez compagnie, les Ronds, les Louba, les Cons. On donne à Joseph, ils ne sont pas pleins. Ça a été réussi. Vous pouvez le vérifier, même peut-être s'il ne le dit pas. Je crois qu'il le sait. Bandeko na ngai na banzi wana ete bolandi penza ndenge nini mayema akoleka la République démocratique du Congo a totika ka mwa bali tono mike po ete bino moko boyeba pe na komi ya nola po ete ezali bongo ezali bongo tolo bilamboka Congo. Analysons ensemble bandeko na ngai botala mayoma akoleka botala lolenge kani bato bakomi kokima bato bazangi bivandeli bato batiki bisika bya bango babifunda ba bango misusu miyiko kwa na nzela peuple congolais akomi bolimbisi peuple congolais akomi bobele bikima kima esika akokende masase koya ebetie peuple congolais akufi moto akokata tina ya likambo na ye azalite boende Congo ya sika boende Congo ekozali panda boende Congo bami bengi ba démocrate boende Congo ya solo bato balingi basikola Congo nini esengeli to sala po ete makambo maboyemo ezala te baboti babiso bakokufa bana bakokende mibali mabiso bakokende tokotika la bobele bongo kasi mboka yango tokotika yango bobele boye potoke na maponami bandeko bangai lokola tolobi makambo matali baponami kuna bana mboka ekotoko Denis afandisi bato akobenga bango ba misusu baboye po ete balobi uto basala na maponami oyo eleki tikino lelo bazwa misolomi ya bango te misusu bakenda na bakiti wana misusu bakenda na babiloko bya bango ekoma ya bango na ndako bana bakoma kosana nango po ete baswaki misolo te bayike baboyi pe na sena seto yoki mwa moto mwa nyungu batindelaki bato mwa mongoloto ya papier po ete bapalati politique bakende basolola po na boyokani pamba te maponami lokola ndenge Denis Kadima komona ekozwa penza esika te pamba te misolo mikozala penza te pe makambo ndenge ekoleka yiki amoni pe maponami mazali te yango abengaki bayipalati politiko bayeba komo solola bakendela bango kaka na transition pamba te soki ememi bango bongo nde na sima bayeba nanu kobongisa na ngambo mosusu balobi lokola etumbe yali na este
état de siège epesi litomba te tozukula libungu tulu kasi tala nano tata mokonzi bo ekolo akokende nano kose réjouir ye na baministre na libota na ye nde wana nde akopesa solution na nsima ya bosepeli mpe bofuluki ya misolo bazwi batanga yango na misapi na maboko balia bamela nde ntango mosusu na nsima soki asepeli akoyeba koya kotala makambo matali maponami kasi bayi politike ya République démocratique du Congo na boyokaki makambo ya bongo to pe boko mono pona ni boko kiso kokena ngambo ya Jean-Marc Kabundu pona kopesa maboko toeba komisolola biso na bino po ete awezali siko tolobela kamboka Congo. Est-ce que kozale sou malamu to pesa Félix maboko pour la mandat ya babale malobomboka ya bino tokoki mambango pamba te tokokele bobembo makambo mali maike wala boyoki Jean-Marc Kabunda alobi makambo maike le côté ali falanso ebimi oyo komami bipai biso réjouisseur ba réjouissance bale bongo komi tombola ko se réjouir na mbongo ya République démocratique du Congo oyo ezali bongo bien commun ezali privé te oyo esengelaki mpe bato nyonso basepela kasi Jean-Marc Kabunda na kati ya baréjouisseur ya ali to ayali te maloba na mboka na bino soki mpena bandeko bayi de pese babandaki kosala bongo masano te mpo na nini lelo bato bayiki ayi de pese baningani est-ce que makambo Jean-Marc Kabunda alobi ali bongo lokuta soki bokokaki koyanola Jean-Marc Kabunda esengeli bolongola ya atake député esengeli boloba Jean-Marc Kabunda abima na bandako wana wala nde boyanoli ye malamu mais soki bokosala kaka échange ya bamaloba tokomona ete bino nyonso boali bongo bato na lokuta pamba te maloba oyo Jean-Marc alobi ezali bongo ya solo kasi yenda bungi moke amataki na mpunda ayokaki bilengi lokola mwana mboka Jube Mpiana ayemba amataka na mponde ayokaka bilenge Jean-Marc amataki na mpunde yepe ayokaka bilenge donc elengi wana ezali pe ya ye kasi bokokaki bofinga ye te pamba te yepe esengeli basala ye nini soki bakoki kopandre bato la République démocratique du Congo. Est-ce que Jean-Marc Kabunda bakobikisa ye Blanchard Mongomba CG ya nouvelle là nini alobaki kabuya be réponse ya maloba wana soki bakoki kopandre bato est-ce que bakobikisa Jean-Marc tokei toka réponse na matondo mona mboka ya solo o anticiper moi muke na likambo etali IDPS to koma nango bongo tokozonga na este po ete mama na likambo ezali bobele kuna kasi ndenge moko po yebi okuti Jean-Marc Kabunda apanzi mpoke oyo bino bolobaka tango nyonso biso beto lobaka tango nyonso Kabuya pe kuna asenge na ye ete opération babuka bandako na ye po ete atongaki yango na nzela bato bakomi de kokende kotala po balobi biloko ya SNEL elekana wana na sebisika ya tongaki ndako lelo balobi bakolongola ye na députation po ete akotaki na parti ya UDPS balakisi ndenge nini abomisaki pe bamapinga mibale na ba dispute wana po na yo pe moi politiko okomona yango penza yali makambo ya solo ekomema Kongo lobi na lisekwa ya koboya bitumba to ezali eloko moko ekokotisa pe mwa distraction na mito ya bapepeko ya liboso mama Océan na koloba ezali mawa pona kondo tata Etienne Tshisekedi wa Mulumba héritage oyo ya yetala niveau ya bassesse tala niveau ya héritage oyo tata Etienne Tshisekedi atikeli biso molimo na yemo pe manakimia peut-être je ne confirme pas peut-être ce qui est mot tata Etienne Tshisekedi azalaki peut-être lingai ozanenge mosusu mais lignée oyo ya yemo bimba wana ezola kisabiso ete libungu tulu atei bato me bato soit ba mamniolite maya atangisa bango soit yende atangisa ki bango mabe en tout cas ndenge baloba na lopoto na biloko mibale wana moko ezali ya solo soit bato atangisa lignée na ye mobimba wana bazali bato bamanioli maya atangisa ki bango te yango bazali kotambola na libunga soit yende atangisa ki bango mabe yango monde bazape ko appliquer mabe na lingi koloba nini ya liboso na koloba ete mai monso ndeko Kabunda lobby ezali bo solo pamba te ya lobby yango lelo tango bakabwani mais biso mama Océan yo yebi to banda koloba yango depuis 2019 ndeko Kabunda atelemela biso aloba ete bakozwa pouvoir oyo baokene nango kino mokolo yezo akozonga balobela biso manso mais tango
Ruberwa moto nyonso tu mama Océan Zarakaka na mabete moi bola mwata ya muke zangaka te Ruberwa ebisa biso abitala pouvoir maema pesaka bato bakanisa ki eta lobi likambo moko na liseki ndenge azalaki koseka nzoka lobaka makambo moko na profondeur alobi bato oyo tala jouissance ndenge ememi bango lelo Kabund likolo ya cheval ekomema ye bakabwana na bakonzi na ye na bacombattant ya le peuple d'abord okomona bakopanzana pamba te pouvoir yango oyo nde bango bazalaki koluka nde misolo bazalaki koluka jouissance bazalaki koluka bamata na bacheval yango moto ekoboma bango tokomprenaka yango na malamu te mais ntango nalandi Kabund ma aza koloba nalobi te Ruberwa azali na mabe na ye ebele mais aza moto ya bwania parce que atalisaki biso likambo moko o biso to maniolaki yango na bozindo mingi te c'est vrai to lobaki yango mais to kotaki na profondeur te parce que lelo oyo ndenge na lobiawa Kabund makambo alobi ezali malamu ezali vérité ezali maye peuple nyonso ayebi ata mwana ya maternelle maman Océan soki otieli micro akoyebisa te régime ya jouissance régime ya ba incompétent régime ya bato oyo toi là que je m'y mette biloko basala na Kabila et consort. Mais est-ce que Kabund a mieux placé pour y lelo aya koloba ete Tshisekedi Satana yé Kabund Monsanto? Moi je dis non. Kabund esengeli a assumé échec ou azali ko reprocher na Tshisekedi. Kabund esengeli soki lelo esengeli ko pendre bato maman Océan ba ko pendre Tshisekedi na Kabund na Kabuya bango nyonso na banzi bolondi yango na boke balobi soki ba ko pendre mwana mboka Félix Tshilombo, ça veut dire bako pendre pe Jean-Marc Kabund. Ça veut dire ma benyoso oyo bako ko sala yango Félix lelo Jean-Marc Kabund bako sala ye yango pambate ye na Félix bazali bobele eloko moko. Kasi loko la peuple congolais aye bakate etezali moko ya lokuta oyo bazali ko sala ye pambate chaîne à libération et où t'es kolobala bino na molobele yango océan de la presse congolaise que bakozali ko bongisela bino loko la bloc patriotique et simbité. Tala bloc ya Jean-Marc Kabund yango wana azui déjà bateau bampaka Frank Diongo balila kati ba misusu pe ba ko ya malembe ba o bazaki na bloc patriotique bango lokwa bayoka kesengo miel était bayike pe basi bapesi mongolo to na bango pour être ba soutenir Jean-Marc. Est-ce que na République démocratique du Congo ba koki ko soutenir Jean-Marc? Peu importe dimension la vérité la yena baloko abino bato bolobaka loko tel français malobo Jean-Marc aloba Océan aloba yango lelo kolakisa lolenge la bango na lobi yango lelo kolakisa motema mabe na bango to lobi yango lelo maloba omboka bino po ete to ali bongo komi analyser bande kolangai toki mambango bisiko basango eko boma bisika o basango eko pesa pasi na liwa oye koti na kati ya République démocratique du Congo. Nini ememi kufa ya lolenge oyo? Nini ekoti si pasi ya lolenge oyo? Ndeko langai boya nolanga. Pasi yo to kobika lelo. Kufa oyo na makambo bino boko mona lelo. Nani amemeli biso yango? Pe nini ekoti si biso pasi ya boy? Pe nini esengeli to sala poete to sile sa pasi yango? Malobombo kabino. De quoi tu n'as pas si yango ezali nini tabu ya l'homme puissant cha vidéo bongo to so na réservoir à Tchebango réservoir Atieba tuna réservoir Atieba tuna réservoir tala bato bauti na kati ya réservoir tala nde baobenda bango mama oyo akwei kao réservoir aobima na réservoir
na banzi wana bomoni bato minene basi pe mibali bakobima na esika ya bongo po bakele na ngambo ya mboka lokola Angola oyo lelo pe bango moko bakolela souffrance bakolela nzala kasi peuple congolais alobi vomie nzala ya Angola ke nzala ya Congo yali pasi te nani amemeli biso makambo nani akotisi biso la monyokoli oyo pe nani akotisi kufa ya boye pe la bakisi lisusu nsoni ya boye mana na ngala kunya dola ngala États-Unis d'Amérique équipé pour la télé États-Unis d'Amérique yanga moko en Angleterre papa Michael mwana mère de Bruno tout ya nola na mituna peuple congolais po to ali kolobela mboka ko lelo yo bolukani na ngai ekomi lokola likambo bakomi komo ya na lolenge ya kobenga nga po ete nakendaka kosala bemission po bamilengeli ete basala oseya mabe na nzela ya bemission kasi tokomanyola yango mpo natanga bachaîne yango na TV ndeko na ngai soki oluki oseya na makambo oseya koya pene na yo kasi natiki lokola mwa kimia me lobi tolobi okolela kotanga bachaîne wana oyo bayokani ete babenga nga oseya po ete na nzela na bango asalanga mabe me ndeko tikala yebisa o ete bamekaka nzambe te nzambe bamekaka ete soki omeke nzambe okokutana yo pe oyo batelemisi yo liboso salaka maye wana nimero na nga pesaka salaka kasi ndeko mokili yali moke moto okoya pene na yo yebaki ete nzambe na ngai akoboma oyo yambo te yo bomisa ngai me kasi na bino banso oyo tozakala bino lisanga boyeba ete banguna ya bosolo batelemi mpona kosala océan mabe mpona bosolo ya océan balingi te ete océan asala mosala na ye nzengeneke kolandisama maye oyo mali koleka la République démocratique du Congo balingi océan asalela nde bato balingi bango bakamba océan kasi motuna epesami boye bakamba océan na moto est-ce que océan moto akoki kotambwisa yango soki bondimaka bosolo na banzi lelo biso banso tokozwa ntina ya kokata likambo la biso tozonga nao na mikolo mileka na basanza ekuna nini tobandai koloba biso na yo nini tobandai koloba biso la bino mpo na mayema tali Congo n'est-ce pas ngai na yo tolobaki ete Kabila ali moto mabe n'est-ce pas ngai na yo tolobaki ete sengeli tolongola Tshilombo la pouvoir n'est-ce pas ngai na yo
tolobaki ete esengeli to sala guerre pour être to libérer Congo. Tolobaki celui qui veut la paix prépare la guerre. Bilo batalo côté ali français. Biso pe tolobaki moto alingi kimia esengela milengele pour les tumba. Kasi boni lelo to senzi maloba mabiso to komi koloba maloba mosusu oyo ezali malamu te. Boni lelo to bosani ntina etumbala biso to koti na mayemazangi tina to komi komoluka bobomi ya baninga po ete bosolo bozipama te. Ndeko na ngai Kongo ya limboka nilaka tango ya Kongo ebelemi po ete Kongo ezwa bonsomi na yango. Tokokima mbango bandeko na ngai na maye oyo lelo ndenge tokoloba boye ya komolengele na kati ya INC na parti politique ya mwana mboka Vital Kamerhe. Na ute na koyebisa na bino ete mabaluka baluka bisika bango bali eko ya ndolo pamba te mwana mboka komi telemisa moto na ye pona babo ya mbibwa ye pe ye asala makambo pe aloba nini alingi koloba. Kasi bandeko bangai toye bobele na République démocratique du Congo po ete bobele ba kombo wane tangamaka kombo mususu ebakisama te kombo mususu elongbe te yali bobele bango bamikangi lokola langaki na lobelo ko moko boye kolinga epesa scandale kabuya belatika po bobele bino batango bele bino natosa réalisateur pambate peut-être boloko bonga mongi mozalelo pe nzambe alobi te mikolo miike na bende monoko papa Alpha na mama Clarisse to analyser maïma ko la République démocratique du Congo. Lelo babomi biabiso na likambo litele embargo e monana kinini Congo eko somba mandoki ba Congolais ba ko somba mandoki Félix ayebi makambo na koloba sikoyo kasi mandoki wana makomela ka ba mapinga ya biso te. Nde bato ba mabalandeli balobi boni ba mandoki eko ke na Congo kasi ba ko bomoko bebele ba Congolais to landela yango malamu nini eko lekala bo sombi mandoki oyo ata ko baloki ba biso ba occidentaux ba impérialiste kasi ba misusu pe moi mitema ya mawezali po ba ko mona lolenge mboka oyo bali na bozwi nkita mai zamba makaomaike mabele pe bango moko ba ko nyoko bali bobele ba bole sima ya kolekata Haïti esenge na biso pe to chamwa likambo na bango mwa liso nde batalaki na mikanda ba moni ete Monesco nde mosombi ya ba arme wana kokoti selaka ba M23 kokoti selaka ba lebele oyo ba ko boma ba Congolais nde bomoni balobaki yambo Congo esomba mandoki esengeli Félix na bakambi ya l'armée to gouvernement ya sama bango bakende koasime. Cela veut dire balakisa ke eyali bobele kokele pa ya basoda congolais soki te bakotekela biso mandoki te nde boyoki bango babongoli o bapesi biso embargo te balobi bokoteka mandoki ekoya na Congo Félix Tshilombo kasi mandoki wana yo kopesa yango ba M23 na nzela ya Monesco homologue na yo to prédécesseur na yo ndenge balobaka lokota ya Français Joseph Kabila alingaka kobengala bango kasi bobele bino botelemaki IDPS bolobi te Monesco ezala théâtre wana bosalelaki biso ya lobi Monesco elongwa pamba te kosala eloko te uto eye ele misolomi ya Congo ebongisi eloko te IDPS etelemi esali marche makasi bato pe balandi balobi Monesco etikala peut-être boza koboya yango po massacrer biso mais lelo Monesco esengeli elongola lombango la République démocratique du Congo pamba te ekosomba mandoki na Tshilombo bakopesa yango bato mosusu bayi Congo mani bakozwa te boyoki yali embargo te yali koloba ete yambo topesa mandoki na kati ya Congo tolingi tomona penza ke ekokene pa ya ba soldats congolais parce que les deux généraux o babunga bango ba dénonçaki biloko wana
tala biso pe tolobaki embargo mais tango tokei koluka kotanga mikanda toyo komona yali pena embargo te néanmoins océan azalaka bosolo soko alobaki likambo amoni ete ezalaki lolenge wana te azongaka letando eke mpona kosembola ebongo oyo ososala ndenge océan asalaka tala moto nzambe alaka nde boye tango alobaki mwa likambo ekendaki na lolenge te tango aye komona bosolo na yango esengeli azonga alongola bato la bolema po ete apesa pole mais yo olingi kozwa be lokumu tala tino okokweya seki na yo yali bongo mpo boyi komitala ozonga lokola moto mama Pierrette losako bakulaka losako ekimi Achille Ntela la France yanga ndeko Achille Ntela tobengala tosola mwa lisolo mpo namonaka yo bisika tu okokoma kombola yo tika nzambe alola apambola yo na mosala kitoko okosala sengaka na bato basabone na chaîne ya Libération partageaka émission talaka yango libango tikilo la suka po ete ocontribuer na liseko ya République démocratique du Congo nzambe akozanga te kopambola yo na mwasi na bana Achille Ntela na France wana molandi monene ya océan de la presse congolaise et ali pela ndegolanga moko mikolo akokomelanga kaka lobi maman présidente que Dieu vous bénisse tika prophétie na wana la tanzoto poto sekwisa Congo to pesa yango forme ya malamu nzambe alola asimba bomo ina molai peto bunda etumba ya République démocratique du Congo mama Samuel peli pasalanga ino ya CNT live équipe mobimba soutien océan du Congo, puis océan de la presse congolaise, maman ya moto mojali, moto mozimamite. Bande konangai bo yokaka. Makambo wane komi tozu ambago te, mendoki la biso ba ko somba la kombo ya Congo kase ko komela ba Congo manite. Teni wa biso eko koma makambo na ebisaka bino salama ka l'époque Kabila na musée Laurent Désiré Kabila. Kabila banda ko sala bongo la front. Kabila oyo Hippolyte akozwa teni mandoki akoko pesa bateau bako kusala biso guerre tango ekokoma na l'armée babateau tigre ba armée na biso po bapesa bango mindoki bako pesa bango mindoki na bipopolo ko ba chargeur ezalité soki chargeur ye ekozala lolenge moko te na mondoki bako nyoko bango nde omoni mabeba na ekokota ti musée Laurent Désiré Kabila kufi na ikela tomona yango l'époque ya foga oyo babomaka ye awa la musée Laurent Désiré Kabila kasi moto banda ko sala makambo la Kabila ya balebele bako lata même teni na ba soda ya biso bako ye balate makao mazaki maike oyo banda ko salama elo ba John Kapena ba papi mapinga la biso ya mai wakuba pe mokonzi monene abokambi mai mwana ya matetetika nzambe apambola bino bisikalo so bozali bobunde tumba ya Congo etumba ya Congo esengeli to bunda yango na bosomi pe na bosolo esengeli to bunda yango na kati ya mitema ya biso mituti sama na koloba ete ekolo wa biso ezange kimia ekolo wa biso to ali na pasi tango yo kolia ndeko mosusu alete kasi bondoki yango ana tango ya melio makio soka ali na ndokyo akobotama ndeko langa ekokake maope mimi ona kufa biso pe moyimi ekoti po ete biloko yali moke moye po kabwana moto yali te tokomi pe mimi tozala pe mimi ya kala mpasi pe bakisi su moyimi talaka bato balaka na demba bato bali na ndoki ya kobotama soka melio makio biloko ekakemi yo ememi yo na liwa pamba te yo pimelie eloko ya kolia moto akufa likolo eloko la ye tala ndenge bakoboma Congo pasi lisusu ya bakongo mani nesika oyo tochingolaka makambo biso na bino tomosombitiniaka makanisi na biso esika moko po ete tobimisa ya motuya yango moyo nakataka na kotika mo esika wana ezali ya yo kota po ete opesa pe ya yo makanisi tobosani maye oyo ya ntina ebunda etumba ya Congo ndo moni lelo makambo mabe makosala malelo
po ete moto akotoli ete la kati na congolais asimbaka penza makambo maye malamu te oyo ali nango po ete akoma nango na suka. Etumba ya ngai na yo ezalaki te oyo tokosala lelo, ezalaki te bisiko oyo tokomi lelo. Etumba ya ngai na yo ezalaki ete tobengana lolenge ya Kabila na bato na ye bakonyoko bato la kati ya République démocratique du Congo pendant 21 ans. Pendant mibu tukumi bale na moko bato banyokwi. Kasi ndeko na ngai tala lelo ngai na yo tolonga ntina ya likambo tolongola pasi ya ntuku mibale na moko to mpe tomibakisi lisusu pasi toali na nzela ya solo ya komolongolo pasi yango to mpe tokomi na esika oyo tomikotisa lisusu na kati ya pasi. Malobo mboka yo po ete nakomi kokoma na suka likolo ya boya liboso la bino ndeko amoni nga mabe mopanzi sango bolimbisi po ete babengaki nga mpe na mo émission moko na ville kuna na ngonga ya 12 tala ngai nazali awa pona komolobela yo nazangi mpe kokende kotalisa baninga mosusu na etando eke ya biso awa na République démocratique du Congo kaka pona ya to manyola na yo makambo oyo ekosala ngai pasi na banze ekosala bilo pe pasi po ete bato bakufaka boyete mpasi elekaka boyete monyoko lelekaka boyete bobele bato moko bayoke sengo bobele bato moko bayoke sengo ekoya kolika ete moto nyonso akene bobele na ngambo ya baloki amona bango lokola ba anzelu ya malamu nzokande bali na bango ba anzelu te pamba te bandoki bali pe komo bongola malokola ba anzelu ya nzambe po ete tango akopesa nkwanga tango akopesa mbongo tango akopesa biloko yo saida ngo poso komoni angelu te nzokande ya yei kaka po ete ya bebisa yo mais lokola biso toko ya la politique kaka ya maloba toko pesa ngbele te toko talisa pole te nani akoyoka na libumu ya nzala pe ezala kala matoi te yango la talatina osea yebisa kala bino ete bande ko na ngai esengeli bosunga biso tokoba na etumba la biso esengeli bopesa ke biso maboko komona biso banguna te komona biso bato mabete bosolo ekabola yo na ngai te pamba te oyo ezosangisa nga na yo leki monene yali Congo oyo ekaboli nga na yo yali moke kasi soki Congo ezuli sekwa na yango eske ndeko na ngai okomona kanga lisusu tango mosusu kokoma bobele kotalaka biloko bya ngai na koloba ete ezalaki na mobundeli ezalaki na mwana mwasi abandaki koloba bobele bosolo kasi toboye kopesa maboko tala lelo esika amemi biso tala lelo esika tokomi lelo na ngai na liboto na ngai tozwi kimia ya seko kasi tika nzamba pambola ye bisika ya kozala ta mosu na ngelo langa okoya ta kotika fololo kasi lelo bandeko bangai tobunda etumba ya bosolo oyo ezali kolongola système kabili oyo ewumeli na mabele mabiso oyo ezali kotambwisa biso lolenge elongo bani te na nzela na yenda apesi bakagame bamuseveni akomi konyoko biso apesi Félix lelo tokomi komuna bajama kabunde lelo tokomi kozwa na bato tolingaki ata toyebaka bango te na scène politiko esili pete bakobotama lisusu pamba te komi na tango ya apocalypse motolo sacha moto poto kele kokabola parte gâteau bokomona ba parti politiko bakobota malokola mayebo kasi mboke yali l'occupation est-ce que sengeli to bota malolengo yo to esengeli résistance et se multiplier encore une fois davantage pour être to repousser force oyo ezali koya ko boma biso nini biso tolingi toke na maponami toto bunde tumba na banzi na suki sinde ko ngala awa yo pe bakisa maele mayo po ete Congo yali na problème bobele moko ya compréhension o bele bolo bakalo côté ali français ya komanyola to pe ya boyebi ya makambo Congolais ayebaka makambo bobele na sima si tout ce qui ba lesi ye iwawa yo be akoina yo sans à vérifier que nini moto ayeko koti sanga pourquoi na innocent pourquoi na déstabiliser chaîne ozolo bela biso bosolo est-ce que makambo oyo chaîne oyo lobaka et ali alokuta biso tonvoa misi bapayate mabele mabiso est-ce que bana Congo ba kolona mbuma pe ba kozwela yango revenu to ezali bobela bapayande ba koya pe ba konginda
to ezali bobe na bateke ekolo nde bakongina lokwa ba Félix aya ndimi koteka bonkonde na ye po eta koma réjouisseur po eta se réjouir boye e bongo yo okokoma mokolo nini omoni simbi se balakisi biso teka ndeko na yo boma ndeko na yo po lo bokoma moto na misolo kasi obosani ete sambi se ezali epai ya mokeli ndeko na ngai kufa bobola kasi otambola la bosolo ke okufa lobi baseka yo ndakisa eliwana na nalo bapola komi na suka kabu ya lompisa lelo etumba ya Lumumba etumba ya Kasavubu etumba ya Nzezalandu etumba ya Mpolo no Kito etumba ya Kingotolo etumba ya Babamba etumba ya Bakimba etumba ya Batobaike oyo bakufi pona ekolo na bosolo bondimi ete mokolo Kongo ekozolise kwa na yango bana ya bato wana to bankoko ya bato na to bankoko la bango ekolo ekopesa bango maboko te boya nolanga bondimi te ete ekolo ekopesa bango maboko tokolongola ta mususu bana ya Lumumba ba oyo balembongo na lolenge ya mabe bandimi po bamoni bankomi bampaka kasi bakokolo baba ya Lumumba bondimi te ete Kongo soki ebongo bakopesa bango mo ebonga ya malamu na mboko oyo bondimi te ete bakoko na bango bakopesa bango forme ya malamu koleko batie Lumumba lesika wana ekokani na ye te bokondima te ete bankokolo ya Polo ya Okito bana ya Kingotolo bakopesa bango mo esika kasi boyebisanga eske mwana ya Chombe to bankokolo ya Chombe bakozwa esika to lo balona mo lokuku bana ya Chombe na bankoko ya Chombe bakozwa esika na Kongo talatina na koyebisa ete bunde tumba na yo ya solo tombola miso na yo liboso ya Nzambe tata bafinga yo baloba na yo kasi soki ozali kotambola la bosolo ndeko na ngai komiluka ko se justifier te ndenge Bible elobi baloba mabe na yo kasi bakotola mabe te mais soki bakoloba mabe no pe bakokutala na yo tala mbeba bongwana mais soki oyebi kotambola la bosolo lokola ngo c'est de la presse congolaise nako se justifier te ndeko langa nako ko bale tumbala ngai mibale o bakotala nga bango nde bakozwa lesekwa pe bango bakozwa bato lesengo po ete belé tongaka te nzela ya Nzambe yali nzela moke metondi nzube kasi nzela ya jabolo tala yango monene pe bafololo moto asepeli amema azwa rose na ena croix kasi aboyi azwa croix pe la sima nango azwa rose po biso to memaka ndeli boso kuluse na sima na yango pe to yeko zwa lisekwa me bango ba memaka na rose na ekuluse donc okolia bako beto fimbu okolia bako leso nyei okolia bako subelo monoko okolia bako solo makama boko koma pede tala isika esengo ya moto poka kazwa motuka mengai n'équipe soutien na papa Michael nangai tokotamba bobeli tengu le tengu tito kosala opération Sauve le Congo opération Jeanne d'Arc ba mama lobi bakozo ba mapa la bango soki ba pesi biso ndaki sapo misolese kotaki lobi okula ba mama ya Congo bakozo leseko la bango pe tokotonda la matondo bakomela yo kabu ya l'homme puissant na awande na chemongolo to langai yo peloba to solo la pole kolo abiso kasinga na lobi na yo esengeli etumba po ete tozwa kimia kasilika momoko ndeko alobila nga la bosani bandeko oyo balobaki na ngai ke mwana mboka muzitu na tango la ye nde Mamadou Ndala akufaki kasi ndeko yali bongolo kuta po ete totangi mikanda Google akoba kopesa biso Mamadou Ndala akufaki le 2 janvier 2014 si je me trompe pas wana mwana mboka muzitu akomaka na premier ministre te lukala nana akufaki na époque wana bongo toke na mituna yango po ete toke lokotuna kasi Google epesi biso te nini mwana mboka Blanchard Mongomba ayanolaki ebongo tosilisa biso à vous ka sérieux tous à la sérieux tant tous a ko évoquer ba question tous a ko évoquer lelo yo ndenge ngana yo to fandia il se peut que toyo kasango ete nandako na ngai ndenge naza koloba awa babuki baibi likambo songolo ekomi est-ce pour autant que Blanchard Mongomba naza responsable direct ya mayema komi nandako na ngai pendant que je suis en train de tourner cette émission avec vous? Je ne pense pas, parce que mon salaire premier ministre ezali nini mon salaire premier ministre ezali ya kozala coordonnateur ya action ya gouvernement et l'ingolo ba ete na chaque secteur ya vie
ce que yé na likanisio bino likanisio na moni eza malamu te bongisa yango tia mwa mungwa oyo tia pilipili oyo tia matungulu po ekoma malamu totanga komeka eza malamu donc premier ministre donc au pesi politique générale au pesi ba orientation générale et chaque responsable na ba secteur na ye azako ya siko na touche particulière na ye pour na bo harmoniser selon politique vision oyo memi maintenant au ministre de la défense a yena orientation a sengi misolo a sengi oto a sengi premier ministre lobi bo exécuter bo pesa tango akei et qui a komi kuna Adolphe Mozito akita akenda kokuta bazoteka ration ya ba soldat mama océan madesu na ba biscuit biloko ba soda ba liaka po bazo makasi ba bunda bitum akuta bazoteka yango na wenze est-ce que wana ye kaka pe moto azaki responsable parce que akenda ko découvrir yango est-ce que yebi était Kabila Aebisa Adolphe Mozito albi kokenda kalisu na est te ko bima kalisu kuna te pamba te abimisa sekele ayeko batala makamba zo sala manduki tozo somba po ebundis epesa ba soldat na biso ba bunda ekenda ka kopesa makoteka mande pa ya ba rebelle Adolphe Mozito akenda ko découvrir yango donc lelo yo soki mabe komela mwana mboka mama Ndundala encore que il faut qu'on vérifie akufaki na mbula nini précisément mais soki avant que na vérifier soki zaki na période ya mwana mboka Adolphe Mozito moi je vous dis que responsable, même sur le plan pénal, tant qu'on a ressemble, la kisaka responsabilité pénale, na responsabilité intellectuelle, morale, il y a batona bateau. Donc, en tant que premier ministre, là, sur le plan de moyens, est-ce que na obligation de moyens au yaye, a tiaki ba moyens au esengela qui peut être bateau en bas à la sécuriser? Oui. Bon, liwe comme li bango, et li kolobani c'est que bateau bazaki na zone ya opération, de bateau bazalaki mabe. Donc singeli bandeko bayaka na ba discours ya populisme était maman océan. Au monde pas ina biso avantage. Merci encore une fois na awande to cheli tono peto sukisi tolobela mboka Kongo ya mokolo lelo soko zubiso la katikati tolobela kibongo maemanso makole kala kati ya République démocratique du Congo to simbaki na ngambo ya ba régisseur to simbaki na ngambo ya est to talisaki bilope bilili mai o Kongola komiko kimekolo la yeko kele kokota la kati ya lidusu poete ako mabongo na mboka ya bapaya o bango pe Angola ba ko nyoko kasi ya sepene na monyoko li Angola nde aboya kisha sande to lakisaki bisika nini pase ko komela biso peto telesaki boni mona mboka Kongo abunge tumbala ye akoti bobela makai mazangi tina nde to zongisaki na nzela peto yanolaki na bato banso o balobaka ete Mamadou Ndala akufaki na époque ya mona mboka Mozito yango to telesi ete mikolo ya akufaka Mozito na komi ata premier ministre était bolukala ontam sezalaki mutu mususu oyo bilo bobosani peto pesi bilo biano oyo utaki bongo na molobeli PCG ya Nouvel Élan Amérique ko yanola yango pe Google et pesaki biso moi tina liwana ye soki ezali bongo te mena banze ezali na 2014 matondo na kabuya l'ompuisa on ne change pas l'équipe qui gagne pe merci na Moïse Ngombi msape électrique pe Pape J directeur ya recherche stratégique bon retour na mboka na Congo pe merci na sango mokonzi pareil émission bangai matondo bakomela bilo banso batoyo bokolande émission du début jusqu'à la fin bo pesa biso makanesi Achu Lontela na mboka Florence pe Daniel Ngenda bo pesa biso Boko, Zola, petit frère propre, Maman Jovi, Nzamba Pambola Yobika, Maman Célestine, Toko Zelabilo, Maman Fava, Maman Jolie, qui est dit, Bo Pesa Biso Maboko, Maman Nyos, Yamoto Mojali, Bosunga Biso Poète, Tobunde Tumba, Oyo Malamu, Maman Célestine, la France, Maman Célestine, États-Unis, locale, mais là, Alain Bolo, Joa, Topesa la Maboko, Bandeko Langai, Biso, Toko, qui est beaucoup, Tena, Maman, Namikolo, Mizali, Koye, Senge, Toko, Tanaba, Toko, les Pébisika, Bana, Bichike Bali, Oyo, Bakomisi Bango, ba fondation pe ba bimisa bango ko senga ka biloko la balabala na bazi to koluka mo lolenga ko tikela bango mo ngbaile mo nini mo bilamba ndeko langa bino obozaka lango boleka ko sala poete wala nyoso ezali bobele koluka liseko ya République démocratique du Congo po bana wana bakoyepe ko telema to utiliser bango na makamalamu kasi lokola to ko tika bango boye nanya ko bunde tumba bibundeli nyoso to sela ngo lokwa Mozelo Laurent Désiré Kabila merci na Juka M le number 1 océan de la presse congolaise merci Nabana Kimbangu Nyantungunya, merci la Bama Pinga Lelonga, merci la Balabilaka. Tous s'abonner encore une fois massif, vraiment la Balabilaka, Bogozalaga, Bongo de Cité. Mon ami de tous les tas, Juno Loso, pour amener Angola, no bondi à Botard de Bonoit, la monsieur Koko Melabino, Mamour d'Angola, Namo Kitene, Florencia, Matondomido, ce qui est soyez Tenga, Nabilo Tokuta, le Soudan numéro Mususu, peut sensibiliser, tout l'ingala, Netokotonga, Ekolo Congo, Ingeta, la patrie ou la mort, nous vaincrons. Bye bye.